pamola bino pe ya batela bino tika ete Yahweh atalisa yomina ye likolo na bino pe ya yokela bino ngolu tika ete Yahweh anetola yomina ye likolo na bino pe ya pesa bino kimia lelo pe libela na libela na nkombo ya Yesu. Alleluya. Miaka kolo Yahweh na nkombo na Yesu. Yahweh omokeli na biso kopesa yo nkembo Yahweh kokumisa yo mpo na mokolo santo yolisano Yahweh kulisana nguya na yo mpo toumela na liloba na yo kokumisa na kombo na kolo ya we kimia kolo monene ne banso tope sanke mona ya we ngolu na njambe ele ki manso omo kili Adonai njambe na bolingo njambe na nguya nyonso njambe na bika mwa ezali kotonda yo mpona bolamu na yo ezali koumela kati na biso libota na yo osili kobongisa mokolo oyo na ntina ete biso libota na yo toya kosepela na yo toya kozongisela yo matoni na manso ozali kosalaka na libota na yo nde mpona elendisi ya libota na yo osili kobongisa ntoma na yo ye azali mumbu na yo Yahweh kita osala kati na ye manso ekoloba ye mauta epa na yo ndeko baza na nzela ya osalela bango na lumbangu tosangana usanga tokumisa kombo na yo manso mwine asili kobongisa ezanga muya yala musungi na biso na manso na bondili obongo na nkomuna openza tika ezala se bongo ale yaka nkolo Yahweh na kombo na yo mosa kombo na nkolo Yahweh lelo ezali mokolo mone kolo munene po ete tozelaki yango mingi
Yahweh na ngolu na ye apesi biso yango. Qu'il t'aide d'action de grâce, to koye ko la moi li kambo moko lelo. Kasi to sengi na dirigeant atiana nzembo. Sima moi leso mo kie mingi ba edi yango te ba koye ba yango kaka le. Mokolo ya sabata ya lobi tata sielo na biso akubenga malisusu apotre stagiaire te abandaye mobenga ma reverend apotre na yango lokola misisa ya mosala na ye ezali awa na mokali. Aïe, puis ma lame paroisse à Mokali, oh! Les amouana tous ces pilagues mingi, et les bosso à Kendinaïe, pour Avokendinaïe Kaka, ya sol, les bosso à Kendinaïe, abandonnant nous. Ah! Kamoka! Comme les babos, voici ma nabi! Boso, biso, boso. Na yango wana, ngai na moni ye, na yambi ye. Ese mo mingi kompona mapeko bianga mana musala oyo ya monene. Na yango na tuni bandeko ya paroisse Mokali mokili. Tosepeli komona ye. Bote paroisse Mokali, kubanda na ba tata na yo, ba mama, bilenge ya libali pe ya basi, mitemeza ya kufungwama. Tuzila ki vraiment mokolo yango na posta nyonso. Lokole komeli biso, tutundi yawe. Na yango wana, okotelema, kuna koleisa biso. Nyonso ozali na yango, okokitisela biso. Nyonso po okongisi boso ete yo zonga. Nous allons essayer de vivre pour la Yambaya. Yambaya. Toyambi, la couronne de vie femme pour la Kembo Nayori. Ce qui n'a pas Yahweh. Yahweh.
biso manso kuna eyambuli wa ebi. Banjembo, vers, chapitre 100, verset 1, qui nous a verset 3. Somme, chapitre 100, verset 1, qui nous a verset 3. Ma komamina Torah majali boye. Acclamez l'Éternel, toute la terre. Adorez l'Éternel avec joie. Présentez-vous devant lui avec des chants d'allégresse. Reconnaissez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a créés. Nous sommes à lui, son peuple. Les troupeaux dont il est, les pasteurs. De l'iloba yamokolo mwalelo, tokojwengo, na monoko ya révérend apôtre, Pwangala Mbumba Stennis. De toye mbana yisengo, onako yambaye. No yave tue tikwe na monsamuna. Yeah.
Kimia. Et j'allais mon colo, moi, essaye. Ça fait deux semaines depuis que le mois qui n'a pas mal. On a fait ça qui sont mon kumba. Il y a pour mes maquimia, la bande de pour beaucoup de la bango. Alors, c'est une occasion tout comme ça fait qu'il y aura à voir quand il n'a pas passé mon cali. La scène qui paye. Yahweh Jabe Mokelina Biso, Adonai de Komona Yo. Matondi Tosalikozon Sepai Nayo, Na Pokwa Oyo, Silipo Pesa Biso Yangolo Kola Likabo, Poete Tokumisa Komona Yo, Poete Tozwa Oye Sengeli Ponabili Monabiso. Yahweh Totodio Lissusu, Poete Oto Silipo Tanga Ute Pai Nayo. De tu sengi na yo Yahweh ya kaute ya biso loba kati na moko na moko na biso e kosila biso koyoka tuli na yo to sali na yango kwete kuna ndelo biko na biso ejali e bandeli kino suka ya ntango oyo zala na biso elongo na nkombo na mosantu. Aleluya. Yaka nkolo Yahweh na nkombo na yo mosantu bosala lokito na mosepela liboso na ya Yahweh bosala nini lokito bandeko na ngai soko yoki lokito c'est que degré eleki masase koyo kobeta nango quelque part oyoki masase papa me soko yoki soko lokito masase ezali kuna ezali ndenge mosusu alors bosala lokito bosala lokito liboso na Yahweh bino bato na mokili mobimba bosalela Yahweh na esengo boya liboso na ye na loyembo boya liboso na ye na loye lokito wana oyo kosala lokito wana oyo koyokana ezala lokito ya loye Loyembo yango mpona lokumu na ya mpona oyo asili kosalela bino boyeba ete Yahweh ajali nzambe ye asalaki bino bino bozali bato na ye bozali bato na ye mpe na elanga na ye. Recommandation oyo et yaki na bana oyo bazalaki kati na libota na ya na Yahweh bino oyo bozali bampate kati na elanga na ye bino nde bozala recommandation wana ya kopesa Yahweh ke yebo bamosusu te boya liboso na Yahweh na lokito na loyembo na komo nkolo Yahweh elobaki papa secrétaire balendi tosanganaka soki moo ezalaka te me ntango tokutani awa ezali nati ezali na ntina monene ntina monene mpona kozongisa matondi epai na ya mingi tomonaka soka bali kozongisa merci bauto kabela eloko alinga bana na kati na ndako mkolo yeso balami madesu lokola alingaka madesu mingi ntango alia silisi mama merci po ete alingaka madesu oyo mpe alingaka soka eloko nini wana ntango alia tondi asentir ke kuna baposhe nyonso ekomi rempli akei papa merci parce que atombisami na ese ezalaka pamba te merci ntango azali kobima matondi ntango azali kobima lokito wana ntango azali koyokana ezali nati natina lelo oyo kati na biso paroisse ya mokani bandeko oyo baza aya boma po bolimbisa bolimbisa parceke awa toza sikoyo esika motolo eja
na libota na ye. Ba oyo to zwangolu. Ba oyo yawe atia po ete to pesa ye nkembo. Alobi les troupeaux de son pâturage. Ba oyo bazali na kati na elanga na ye. Esika oyo ye moko bazali ko contrôler alobi bango wana. Poussez les cris de joie. Oye mena ya. Tika ete moko na moko. To profiter na occasion oyo ko tonda yawe. Oyo asali libiso ezali monene mingi. Oyo asali libiso ezali na nguya mingi. Ndenge nalobaki bana basepela basi biloko ebeli, soka nini kolia, biso mpe biloko ebeli. Yawe apesi biso mapamboli. Yawe apesi biso nyonso. Ebeli, na ngonga oyo po asala posa ya kolia ye na. Alléluia. Yapa kolo yawe na pombo na yo musa. Bonde la na tina na matei tu yambi diagonese wa vipuka kilolo ele. To bonde la. Adonai yonde yawe mokeli na manso. Kumisa mana yo sanjula mana yo neto la mana yo poti yo zali nzambe malamu. Na kopesa biso mokolo boli kabona tina ya kozongisa matonde epai na oyo sili kosalela biso ya minene pe ya bikamo. Yawe zwana yo lokumu zwana masanjo lipoti yo zaleli nzambe malamu. Tala liloba nope ya motu yo sili kokita kati na ngonga oyo na tina ya kozongisa bobele matonde epai na yo. Tokumisa yeto yembele na lokito nyonso na tina na oyo sili kosalela biso. Yawe merci na oyo sili kopesa biso na mokolo mwalelo. Tikete to sengi nguya pe mawana ye wumi na tango nyoso wakati na biso maa na yo. Na oo zali kosele biso ya malamu pe ya mine toku misaka yo tango nyoso. Na nani pe na mwumu na siku wa kisali loba ya mwa zali bobele moto. Kwa bako sale la ena mosala mwenene pe osili kwa pesa ye. Biso baanso to zui li loba oyo. E siki la kati na moko na moko. Toko bako pesa yo mersi na oo zali kosele biso tango nyoso. Yawe na nguya na sana mingi ya kosenga nde maele majangi. Moke na sengi na mingi na jangi kwa kisape pambo la pote na sengi na konjima na nkombo no ya bule tikite jala semu. Aleluya. Ya kankolo ya we na nkombo na yo musa. Musala ya we ape singa. Na kende o mokili nyoso. Kolu kamba pate na ye. Oyo basila kobunga njela. Kwete baya na lobiko. Salwa ya uwe ape singa. Nanga, banda, kutu elo ole,
Oh, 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 oh
multiples liens casa au bon de la pona macabre. Tau bon de la. Na kombo la yo mo santo Yahweh ton tondio pote azali malamu. Solo azali malamu mingi opesi biso tolina yo ya mwenene. Nde na sima na yo toko sante ko sala musala na yo na tina na makabo. Pambola mpe bulisa makabo na biso. Fongola mpe bozwi mpote tokoba ko sala musala na yo. To singi bomo na kondima na kongo na yo santo. Alleluia. Ya kankolo yawe na kongo na yo santo. Bayibu sana ya biso na kilti ya lelo. C'est bon, tu sais, mina maman, il doit la nicha à quoi aussi. Bon, un colo Yahweh, un papa, un sousou, vous voyez, la circonstance, bah aussi, on va pas voir si nous sous. C'est bon, l'eau, oui, maman, il doit la nicha, la semaine à épée, tu m'y vas, maman, il sous, nous sous. Maintenant, tu allez dans maman, ou aboti. Maman Silo, il y a un des gens à Simakuna. On a mot de revoir de Yambi, le chef des paroisses, Sadjou. Les mots, elles allient, mon colonel essaie. Et le mot, le prédicateur Nabisso, Mabela. Après, côté, les mots. Pekuna tomoni mama na biso mama ciel oya la divine toana tomoni putan kubo kutani na nzela boyeba te banda banda mukoma samedi yepe akomaki mama amen po baseli na séjour na bango awa na esengo nyon. Surtout, tu as un prédicateur Mabela. Ah, il y a tout ça qui est pour chaque mardi, vendredi, il y a un ami. Donc, section a dit son frère-moi. A dit tout ça. Il y a un ami, prédicateur Nabiso. Donc, vraiment, il y a un ami. Quand on a un bango, on a un bango. Tobi était pas mes frères au Kimia, que ton Seigneur Jésus était, mon père, pas mes frères sont dans ma bonne délit, pour tes paroisses Oyo et comme ma père ou même le comme ma paroisse n'a pas voyagé à Kabul. Tobi Bongoé, Nisami Naese, pourtant mon kaka révéra pour trazo Koloba A. Tant qu'on a zéro qui a un akéiboy, un akéiboy, Balobi, est-ce que, la paroisse à Mokali, et l'eau comme à l'Oba, et qu'on dit qu'on bimé, ça a une question. Mais le l'eau et l'eau comme à l'Oba et bimé, la paroisse à Mokali. Et moi, le tolo noyau, et le kaawa, qu'on bosse à la rabissonne à ma bonne dédité, tant qu'on y en sort, priez pour nous, priez pour nous, côté Aoué, à Sala. Et à mi, quand on pense au bonheur. Tobi Bongo! Quel masso m'a dit qu'il y a une pambo, il y a une bonso, monsieur le bon. Tu vois, on va dire, c'est mon nom, ça. Pour que tu aussi, il y ait des astuces. Tobi Bongo! Là, comment la couleur, oui, Kimia.
Esengo eleki mingi. Esengo makasi. Awa nyonso ezoleka nga nazozonga ntango wana. Nazozonga ntango wana, nazokanisa nyonso. Vraiment esengo mone! Lo quito na biso y yo cañé paña Yahweh, Yahweh es sepeli. Vraiment, ese es mi monene por la biso. Vivi et en boca y dan a poco feu. Moi, yo sala otra ma esalité. Me, yo soy obligé a bucata, un pusé. Hoy te toco tan agao. Lo pica a la zaeco yo cali solo moco, yo vete la ngay. Bueno, va vete la que biso. Mamá moco, abota bana na esenk. Apotre mo abeti la biso solo lo. Presto zola. Alo bi bana wana esenk aboti bango ake na hospital te. Donc soki pasi ya bobote ye ami boti si ye mo. Akati motolo ye mo. Ye mo wa ye place a kunda na ye mo. So ba tu ni ame yo hospital zo ke nete pona ni na o. Nga la sali na mosala na ngai. Mwana soka koli a kozala ya bango nyonso. Mais mon tolo, il faut que la gunda, ya! Ah là là! Bah, on va comprendre, on va comprendre. Mon kaya, le vieux mon tolo, à mon gunda, y'a moi! Mon boy, il a vu dans l'hôpital. Le vitam on a reconnu, on a reconnu mais on a pas tenu. Vraiment après la cité de Mingi, on a commandé Moussala et moi à Wakati la biso et c'est mon nom. Mon palo oyo, Italie Timbo, toi et toi. Boboto na yo ezangi suka ezangi ndelo kati na biso Yahweh osili kopesa biso tango toyembeli yo tokumisi yo okaniseli biso pe na milimo na biso po ete tozwa emotu yako ute epai na yo nkembo lokumu ezonge epai na yo po ete tozali malamu mingi Yahweh tala liboso na yo bana ba yo basili kotelema moko na moko atikati ya ye ndako mpona kokumisa yo Yahweh mosala monene tosili kosala tosengi opanga mpe kozonga Yahweh oyebi baposa na biso moko na moko azali na bosenga kati na molimo na ye mpe na mosumi na ye tosengi yo Yahweh mpo okokokisa tika ete mapamboli na yo maumela na biso banso tokotambola na banjela totambola na yo elongo tokende na kimia mapamboli na yo maumela kati na biso tika ete ozala na biso na nkombo na mosantu. Tika ete Yahweh Jambe a pambola bino pe a batela bino
Tikaete Yahweh atalisa yomina ye likolo na bino pe ya bino ngolu. Tikaete Yahweh aneto la yomina ye likolo na bino pe ya pesa bino kimia. Lelo pe libela na libela na kombo ya Musa. Alleluia. Yaka kolo Yahweh na kombo na yo Musa. Tu pesa kimia na suba za bino. ¡Gracias!
na ngendolo mwezite soko timo ni libulu ata ya mwa 10 cm kopi na mwe bilo wazo timo na libulu mula iko vraiment tozo msima tondi monene pa ina ya na emoción y zinga nandima gite que goza la bonita sinceramente nana eba gite tuye tu kumisi ya wey tu zombi zo vandre ku bomba magi goye bobi beti la nana mambo kutino mozo merci beaucoup ya vraiment na evite malheureusement bana bomba goza na lo vi bien malheureusement et bien là vous voulez vous dites na éviter yé ya oué à zoom sur la bino mini te yo kani hein na lo bati ba mou ba mou ma témoignage ba mou na kesika mouture kundama atambo a timoli a rozwa ya mou so kimo matondi monene ya weyako babosonga tome masala na mabondi nilipo ete eto longa bisobanso na masala oyo toyokani ya wala tusuki na misoka na komo na kolo ya we kimia kimia